Nazokende nano na bistri, toza na posa ya MPR, toza na posa ya nini, parti yango ya PPRD oyo babengi bango soki FCC, elimwa lokola MPR ndenge elimwaki. Ozo comprendre? Nazokende te, elimwa ndenge MPR elimwaki. Tala mwana akabeli mutu mbongo, ozo comprendre? Tiala mwana ye ndenge aza wana, aza nano na yombo, aya na kini oyo, aza na Chibao. Mwana ne azalaka wapi? Boyebisanga, mwana Tiala mwana bosalaka baémission aza wapi? Pasteur ebe balakisaka mwana te. Te, ya botaka te, aza na Chibau na baluba. So babeti o Chibau, okokanga. Sikoyo bato lokola batiala mwana lelo, bootala bato mosusu oyo bakiodo mitakala ya bamukuna, moto abanda yango tiala mwana te, boyebi yango te. Tiala mwana moto abanda kolakisa biso bamitakala, toyebi bamipende na bagriffe ezali. Soko omoni asali nzembo lingala, sekela mbila ya bele, yoyebaka ntina te. Si mg 30 akenda, ye aza danze na korepere basi ya mibali ya bato, baotalaka bawela mobali na mg. Nga nazoyebisa yo te, kaka niveau ya Chibau na ye abanda mitakala, tomona mitakala na ye, amemi biso mukuna lisusu mutakala na ebimi nani, kiodo lisusu aye na mutakala na ye, mpo théâtre mpe esimba te. Ozo comprendre? Théâtre esimba te. Kaleb ayebisi ya bilakisa mutakala na yo, lakisa mutakala no mpo théâtre esala mwa, mpo nga Kaleb nabunga na makambo ya théâtre, mpo na ndenge ya théâtre, na ndenge ya fo te. Na mwana banzembo oyo asala, asala yango na Chiluba, po awuta nano na Chibau kobanda mboka, akima mobali na ye na mboka ya Mbujima, aza nano na Chibau, aye na Chibau na ye lisusu na Kisasa. Bamama Tiala mwana wana alakisi biso nano bamitakala na ye, et puis susu asalaka banzembo oyo esimbaka eza ya Chiluba. Lelo tosala analyse par rapport ya nzembo tomo mama Tshala Mwana ayembaki. Tokosala analyse par rapport tomo mpe bila ayembi, akumisi président Fatshi. Est ce que oza na moment élection oyo tomoni bato nyonso bamoi kaka koyemba loka mama Tshala Mwana ayembaki nzembo esalaki mbutumbu, bakangaki mama Tshala Mwana? Mama Tshala Mwana ye mwana alobaki ayembeli président ya mboka te, mais bato nde bakomi kobimisa yango. Mais nzembo ne mpe nani ebimaki te, mais baretaki mama Tshala Mwana. Tomoni Bill Clinton mpo obimisa nzembo oyo atokumisa président Fatshi. Tokobeta mpe mwa lisolo, mwa masolo ebele awa na analyseur toza na ye oyo vraiment yasalaka baanalyse ya musique, politique. Analyseur, bonjour. Bonjour. Boni santé? Bien, calme. Omoni santé te, naleki na bato baza na bapoto. Oleki na bato baza na bapoto. Yango omoni, avant na mipesa kombo mpo na change kombo, Ousmane JP de London, grand prêtre Ousmane JP de London wana, grand prêtre nayebisi yo, aotambola na car moko ya Fally ekota fois de Ousmane JP de London. Eza yango analyseur akovimba nango mopiri vie. Napesi yo mbote. Afana banda ta na obandela kombo Ousmane JP de London, donc azoyebanaka aza grand prêtre ya baprêtre na makambo ya forme. Napeso mon général Jeff Tata Bilanga Bio na Dallas. Bon, ye lokola na asololi te na obwaka ye te, nanu namoni ye te na obwaka ye te. Nga obwaka Ousmane JP de London, grand prêtre Ousmane JP de London. Donc ye na kati ya Londres wana, kangakanga bamasolo, grand prêtre 12 fois. Ouais, mo nanga osala no baanalyse mpo olobaka bien, bato basepelaka bilo tosalaka nga na yo. Lelo yo moko mosali analyse nini na nzembo mama Tshala Mwana ayembi? Avant nasala analyse, na dimine kombo po bato nyonso babanda, bato nyonso babanda kosala baémission banda kala. Ezalaki te émission fo tosalela yango analyse. Émission nga nde naya na kombo, napesa kombo analyseur, raisonneur, formateur, entraîneur, leader, badaniel Esafu, bato ebele ebele, bato nyonso oyo oyebi bayeba, bandi na groupe na ngai bakoti. Me nalongoli kombo wana, nakomi kaka analyser, raisonner, autrement dit locataire ya Nzambe, camarade ya Yesu, baangelu Gabriel, bana misala na ngai, natindaka bango. Ozomona sante nakomi nango te, po naza voisin ya Nzambe, nafutelaka chambre, salon. Donc lolo eza cope na ngai, eza na pasteur moko te bokokoboma na bino baeglise. So olingi oluka makambo ya lola, ifo ya pa na ngai, po ngai nde nayebi makambo wana. Osali analyse nini par rapport ya nzembo ya mama Tshala Mwana? Tshala Mwana, Tshala Mwana aza mutu moko ayembela nanu Kabila. Ozo comprendre? Na minute oyo nazokende nano na bistri, toza na posa ya MPR, toza na posa ya nini, parti yango ya PPRD oyo babengi bango soki FCC, elimwa lokola MPR ndenge elimwaki. Ozo comprendre? Nazokende te, elimwa ndenge MPR elimwaki, po congolais azomona pasi fort. Sikoyo bato lokola batyala mwana, lelo bootala bato mosusu oyo bakiodo mitakala ya bamukuna, moto abanda yango tyala mwana te, boyebi yango te. Tyala mwana moto abanda kolakisa biso bamitakala, toyebi bamipende na bagriffe ezali, ozo comprendre? Et puis nzela nazoyebi biso, et puis zu tyala mwana, tokende na nzembo tyala mwana, banzembo oyo asala, asala yango na Chiluba, po awuta nano na Chibau kobanda mboka, akima mobali na ye na mboka ya Mbujima, aza nano na Chibau, aye na Chibau na ye lisusu na Kisasa. Bamama tyala mwana wana alakisi biso nano bamitakala na ye, et puis susu asalaka banzembo oyo esimbaka eza ya Chiluba. Soki omoni asali nzembo ya Lingala, sekela mbila ya bele, yoyebaka ntina te. Si mg 30 akenda, ye aza danse na korepere basi ya mibali ya bato, baotalaka bawela mobali na mg. Ah. Nga nazoyebisa yo te, yo omonaka même bawera, même bajibe, même omoni bapeti na biso kutu ya mikolo nini, banini, peti oyo azobeta rebo, okoyoka shege moko oyo barebo akabelaki nga mbongo. Yo esi oyoka témoignage ya Tiala mwana akabeli mutu mbongo? Ozo comprendre? Tiala mwana ye ndenge aza wana, aza nano na yombo, aya na kini oyo, aza na Chibao. Mwana ne azalaka wapi? Boyebisa nga, mwana Tiala mwana bosalaka baémission aza wapi? Bastar ebe balakisaka mwana te. Te, ya botaka te, aza na Chibau na baluba. So babeti o Chibau, okokanga. Tala kaka niveau ya Chibau na ye, abanda mitakala, tomona mitakala na ye, amemi biso mukuna lisusu, mutakala na ebimi nani, kiodo lisusu aye na mutakala na ye, mpo théâtre mpe esimba te. Ozo comprendre? Théâtre esimba te. Kaleb ayebisi ya bilakisa mutakala na yo, lakisa mutakala no, mpo théâtre esala mwa, mpo nga Kaleb nabunga na makambo ya théâtre, mpo na ndenge ya théâtre, na ndenge ya fo te. Yoka te, nazoyebisa yo, oyambi analyse moto ya vérité na théâtre na Kisasa, moto asalaka théâtre aza te. Na terrain te, na omemo na terrain vérité te. Alobi na terrain vérité, nga alobi analyse nini osali na nzembo ya kati oyo mama Tiala mwana oyo bakongole bazokanisa ndeti ayembeli mo chef de l'État, mais ye moko ayembelaki yango chef de l'État, elakisi pena po ayalaka motu te. Akoloba ntango bakangi ye kuna, batension ebimi te, akomi lokola ndeko na biso nani oyo, oyo nani, oyo oyo bapacificateur, oyo nani, ndeko na biso nani oyo, nani bakanga na prison oyo wa Kamere, oyo aliaki mbongo, akomi lokola Kamere. Ayebisi abi ekeba, soki oye kotonga, naza nakoseli bamaladi, bazotika nga te, et puis su bakoni chaque jour nazokende zwa na prison, tikala nokona tiala mwana mbala moko oyo nabelaka estomac, nabelaka estomac. Yango moni balikide, batie nanu pembeni, ayembeli yango bongo bidon ya 5 litre ezala poa, batie yango banini na kati. Ye nde moto aye na bestyle wana, omoni ndenge esukeli ye. Yombo tolobaki eke ekelata ye, yombo tolobaki eke elata ye, yango wana elati ye, esimbi mpe te. Congolais nyonso aza na nsima ya chef de l'État. Biso nyonso tolingi changement, tolingi PPRD ebunga lokola mungwa na bilei, ebungi mpena boye pa nyonso. Ozo comprendre? Nyonso pene ebunga, bamonana te, ata motu moko, balimwa lokola MPR ndenge elimwa, FCC balimwa. Mais sikoyo boni boni ye ya koyembela biso nzembo wana? Okoyembela biso nzembo wana, toza nanu na batan ya koyemba nzembo. Ye moko tiala mwana banda banda nanu asala chante, asalaka baachat chan, nanu asala yango te. Boni boni lelo aya kosalela biso su achat? Boyo nde ojuge kaka ye moko asaleza video, bayembeli mokonzi ya mboka te, ndenge asalaki video wana après kokanga ye to avant kokanga ye? Bakangi. Sikoyo ntango asalaki nzembo wana, ifala asala yango avant. Yabi nzembo mpe abimisi ye. Te, abimisaki wana eza kowanga na bamusicien. Abimisaki nzembo wana liboso, wana eza kowangana na ye ya lokuta. Tala, omoni, tozwa na biso bachef de l'État, mais chef de l'État ya tour oyo, population nyonso toza na nsima na ye. Biso tolingi changement, tolingi intérêt personnel te, tolingi intérêt général, mutu nyonso azwa mbongo. Omoni limete wana, si nayebisaki chef de l'État, soki ayokaki te, nazolance limete wana nyonso, yamba limete wana nyonso, limete wana nyonso ozomona wana, baeglize wana nyonso elongwa, ezongi bakompani. Toboyi na biso bapasteur wana nyonso oyo bazosala bacommerce wana na balimete, batongi baeglize, on dirait Nzambe aza camarade na bango. Ayoka, ekozonga nyonso bakompani na kini. Naosepela, naseka, tobandoli ya seti fois na mokolo. Donc bona nde eza ya ndenge chef de l'État alobi, danse mabe ezali kolia na kolia na dola. Omoni mwa gaz ya dola ekomi na 19, mwa batali yango kaka, badongoli yango, nanu tovandisi yango te. Ozo comprendre? Na bamarke wana batiala mwana wana, kolandaka bango te. Alakisa biso mitakala avant badenis Lesi kuta alimbisanga, alimbisanga ye, alela ne mbongo, alandaka nde mbongo pambapamba, alimbisanga ye te. Bamukuna balanda tiala mwana na mitakala, bakiodo, bafrère na biso su, bahéritier banini, tiala mwana moto alakisa bango makambo wana. Auta na Chibau depuis Mbujimai, aya nango awa. Chibau eza elanda ye, omona kaka Chibau eza ebota mutu vrai mwasi bongo, mama ya bongo azowela na mege 30 mobali. Tala niveau ya bongo. Ba preuve. Nayebi yo ozotuna ntango bakangi yo kuna, batuni nga baépreuve. Baépreuve eza, toomona te, tozoyoka mpe tozomona. Soki otuni nga baépreuve, histoire ya Yesu boyokaka, bozalaka na baépreuve. Boni boni bapasteur bakabulila ya biso na église baza na baépreuve? Babetela biso lisolo ya Yesu, ezalaka preuve? Eza histoire. Ngai eza histoire, nazobeta histoire. Tiala mwana banda makambo ya mitakala, apesi yombo, ezwi na ezwi na bamukuna, eye ezwi na mwana oyo batiki ya royaume, oyo pasteur oyo mosusu wana ayembaka boye, oyo bawitaki kokanga wana. Komona ezalaka nani? Bino bobangaka bango pamba. Ozotuna nga nani? Oyebi te oyo ayembaka, oyo père na ye atikili église ekoma royaume? Moïse Mbiye. Otala bavideo neti ezalaka ye, ezala ye te. Ndeni bapirate analyser te na bakiodo mosala na bango. Et puis su basi ya Kisasa na basi ya Congo bozokamusanga. Ntango moto azomata, azobuka Jeriko, azokata ballon, azozwa tiombo, azotia boye bongo, yo mwasi okoloba te. Est-ce na ballon batiaka tiombo? Batiaka tiombo te. Okotia tiombo ndeni? Toyebisi mama Tiala mwana yombo yombo makala njala. Soki abimisi nzembo wana, akolekisa 4 jours te, akolimwa na mokili oyo, mpo Nzambe akofrapper ye. Mais nzembo wana biso oyembi, ayembeli ye te. Par rapport nde moko alobi a biso tozosola bavie privée te, tozosola par rapport ya contenu ya nzembo na kati, biloko ayembi. Ngai nasololi vie privée te. Te, bando omema biso déjà. Omema ngai, naosala mbwakela. So namemi oyo na batiala mwana, azalaka ntango mosusu mutu monene obie libumu boye te. Nazoloba nde makambo asalaka, natake ye te physiquement na ye, natimbi ye te. Nayebi so alataka batalon milai obi abetaka mama puta mikuse te. Nazoloba makambo asalaka. Baweyela mwasi na mege 30, yango mege 30 alongwa. E mobali kutu, pardon, ye azwaka mibali, akipaka. Yo yebi mobali atiala mwana mosusu, mobali atiala mwana moko aza molai neti ngai na koloba te, apesaka candidature, bavote na 3 personnes. Nazoseka fo aza mpe moto ape PRD ya koto kuna, bademo ya Congo, aza moto ya koto ya demo ya Congo kuna. Merci. Toza na nani? Tozocontinue kosolola na analyse, analyser mpo na osiko nzembo wana. Ye moko alobi ke na abimisaki yango te, bayibaki yo na studio. Nzembo ezalaka so ebimi, basalelaka yango clip. Nzembo ezalaka leka na sansi. Mpo na yo, babimisa yango lisusu te to bandima balekisa yango lisusu te? Mpo baoyo ezali ebimi, ezala bato esi bayoki, bato esi bamaîtrise. Nalobi tozonga bino mpe so bakokosa bino. Nzembo so bayibi yango na studio, il faut okangisa ingénieur. Mpona boni boni nzembo na yo na studio ebimi, yo obimisi yango te, ingénieur yaka. Nango tomona Abimisaki yango lokola azalaka na Cibau, alingaka mpe mibali ya bato. Amoni turo bato ya PPRD bazokende, mobali akozwa ye aza te, mpo ye abukanaka te. Ata oza na 16 ans, soki okutani no na Tiala mwana, yo kaka maloba na yo, ozo comprendre. Sikoyo yango aluki asala mwa rubrique moko mpo esala ye, mpo bango nyonso na minute oyo basuccès eza te, esili. Sikoyo bazoluka succès, yango azomona asala nzembo, abimisa nzembo wana, totala ye. Merci, merci. Tolekeki na biso wana, mpo wana tomona ozosimba, ozokende na biso banzela moko. Biso tozolinga, biso totuna baquestion ya kotenir na nzembo, mais yozomema biso boye. Parti moko alobi, mpo tosote na biso, alobi Nzambe abi Nzambe kuta apesa Satan na nini, mais Satan areconnaître Nzambe te. Wana parti yango obwakela nani? Ye alobi Satan, mais nga mpe nazongisi ye na Bible. Nzambe ntango amonaki Yobo, Yobo wana oyo mona nga mpe napesi yo te. Nzambe apesa Satan. Ozosolola na analyseur, moto ya mayele ya Kongo. Ozosolola na basankara te, na baroger Ngandu te, na bamusaka te. Ozosolola na baporte parole oyo baleader bafutaka bango te, oyo basalaka mosala bénévolat te. Osolola na moto ya mayele. Nga mpe nazongisi yo na Bible. Nzambe alobaka na Satana, alobi: "Satana, kita, meka Yobo, simba ye na mosuni, me kosimba ye na motema te." Sikoyo omoni ke Etiala mwana akosi bino. Makambo alobi oyo ya Satan atindaki, omoni ke eza bambwakela, azolinga batya ye ka. Ozo comprendre? Bango bamusicien na biso ya Congo batravaillaka te. Bango mosala na bango, soki grand prêtre abimi, omoni nde basilisa Gigi Kinwani mbongo. Soki moto abimi, il faut baya koflatter ye, flatterie. Yango azoflatter président République. Yango omoni azobwaka bongo. Ntango amoni nzembo abwakeli, asali nzembo wana mpo aflatter na nini? Bamonake ye na PPRD azalaka na puissance. Yango bato ya PPRD lokola basi basili na bango, bamisusu bakomokanga bisika bisaka kutu limbisanga. Président na bango akimi kinga kati, abandaki kolela, akomovanda nde na Lubumbashi kuna. Yango omoni basili lokola mungwa mpenza na bilei, bazokende na kopakata ye. Sikoyo lokola alela mbongo, azotala nani oyo na kobenda mpo nazwa mbongo. Yango asali shana Tiala mwana pare baninga. Nga na si na kamwe nzembo asala na lingala oyo mbili abele apesaka ye nyonso ya ye renyaka ezala na Chiluba. Mabe nini ekolo na bango? Biso nga moko nakoyebi so naza Moluba. Moluba moko te akosepela na Tiala mwana. Moluba moko te, nayebisi yo. Po abotola nano mibale ya bato kuna avant ya na Kisasa. Tibao vie privée te, vie privée eza na kofinga ye mutu munene azalaka boye mabele mine wana nde ba vie privée. Mais oyo nazoloba eza mbwakela, soki oza star, oza mutu oyebani, faut totake yo personnellement na bavi na yo ozomene na makambo na ozomene, okobanga Tshala Mwana osala nini? Tshala Mwana ekobanga ete tosola mama nzembo bakonte. Ye ntango ayembeli président ya République, abangi ye te. Mais yo ozobanga Tshala Mwana, moto lokola Tshala Mwana si asili na ye boye, ozobanga Tshala Mwana? Mais mama pa ute na maladi, tomonaki azalaki na Akoseli, asali récitation de faux malade, oke mbisi na libongo. Yango wana ntango bakangi, akomolelalela, akomolelalela, akoseli malade mpo na makambo azoluka. Atika makambo wana, nzembo wana ekebima te. Sala banzembo no ya Chiluba, et puis su na Baluba toyokaka Bayuda bemedo bakulu sutu babiloko mosusu. Ya emedo azwa, apesa nanu mbongo te, fala régler nanu makambo na Kananga kuna. Banzembo ya bato akulu sutu ayembaka awa, asilisi te, abandi makambo mosusu. Merci analyse. Tozocontinue analyse. Lelo tomona mboka ndenge ozokende, tomona bapasteur ekomi deta, bapasteur mosusu kota FCC, bapasteur mosusu koto ya nini, ya UDPS. Tomona ngo na musique, bamusicien mosusu koto ya FCC, bamusicien mosusu koto ya nini, ya nini, ya parti politique na biso nini, ya nini, parti bamusicien mosusu koto ya FCC, bamusicien mosusu koto ya nini, ya nini. Tozomema na wapi UDPS? Tozokende wapi? Bon, yo nga nalingaka émission, ozoloba, ozotanga na bato banani baza koto FCC, banani baza koto ya CACH. Tomonaka déjà pasteur Denis Lesa alobaka ke alingi mboka bato bazala l'aise, alingi te bato bakabwana. Ye tomonaka tendance nini apesa biso, aza koto ya Denis Lesa abetela bino lisolo te. Bobosa awuta kokende prison mikolo yi toleka ya Kabila awa. Akosaka mutu moko boye, azwi mbongo na ye na bandako oyo Kabila azonome bamandataire bakotya yo. Oyebi ye te. Ntango babengi bango moko nde baza wana, nasangisi bango nyonso, baza balokosologie. Omoni malchance oyo moto aluki yango mpo lelo bato bakabona eza Wazekwa. Po ntango nalobaka na kosala livre moko, lokosologie c'est une science qui étudie les okoso dans l'Afrique, ya weleli asali, asali bible na ye, soki livre na ye wana esombama mpe te, bato basala te. Mpo na nini? Bato nyonso babanda otala baidée na bango na livre wana. Mais ya weli kosala livre sikoyo, lelo bamusicien mosusu bazotala oyo bake na FCC, bamisusu batikali na PPRD. Mpo na nini? Mpo na mbongo, bazolanda mbongo. Nani ayebisaki yo na mboka oyo pasteur azalaka neti pasteur nini oyo oyebi pasteur na mboka? Otangela ngai te, tanga nkombo. Oza journaliste, ozobanga. Izamina azalaka pasteur wapi? Nkombo ya pasteur, soki ozongi bato batanga, baoyi so pasteur eza na moi ya pasi le temps. Donc alekisaka nanu bato ba aire. Soki aye na église na ye, yeki Ziamina akoya, akoloba te: "Bandeko, aleluya, botya mabonza." Te, akozwa Bible, abandi kolekisa bango ere, abandi kolekisa bango ere, abandi yango. Moni bapesi ye kombo ya pasteur passe le temps. Ntango babengi zela, ntango babengi église, église eza na moi ya glissement. Soki okosa liboma na église, okoki koya obukani. Yango moni Mukuna bakangaki, azobuka Jericho po akweyaki déjà, akwei. Ntango yo moko ozoya na église, babengi yo kombo ya frère, eza na moi ya freinage. Yango moni bafrère ebele babeta ba 20 ans na église, abimisaka kaka bakite, azosala te, azobala. Ntango babengi yo sœur, eza na moi ya serrage. Soki balobi lelo boya, tozoluka bato bakobala, bafille oyo babimaka wana na yo moko kokamwa, mpo bafreina bango na église wana. Ba eza ensemble moko ya démon, bato bayebaka te. Nzambe aza na posa ya kosangana te, Nzambe aza na posa ya motema. Lelo soki tomoni bato bakabwani, bakomobenga oyo bato bashege, miyibi, bato bakaboli bango bapasteur. Lelo soki mobulu ekoti na Congo, bato bazosala boye, bato badivise mboka oyo eza bapasteur. Badivise mboka na baprophétie, bakaboli, bakoseli koseli bato makambo, bato bakabwani, bafamille ekabwani. Mais mokolo moko te tomonaka grand prêtre Yesu na 12 apôtre ata moko alongwa asala église. Église ya bien eza motema. Oza nango, opesa moninga, ozangi, salisa ye. Biso toza na posa wana te. Kala ezalaki, soki otuni bapere ya kala, soki awuti mosala, ye ata ye na eloko te, akuta mwasi na alambi na biloko, akotune nano te: "Camarade na ngai ya mwasi apesi nga biloko, bolie." Mais lelo soko bapesi yo, soki obeli kaka boye, fale okende hôpital, yoki église babi damasi wana bodamaki. Yango moni bato ebele, bafamille ekatani. Il faut Congo ezonga Congo ezalaki ya kala, balongola se batya ka, po biso toza makasi na bilanga. Kongo ya lelo, ifo tozala makasi na bilanga. Bokimisa bato nyonso na bamboka, baya kovanda na Kinya. Baswahili nyonso batika bamboka, Baluba nyonso na Bakongo bakoma mutu nyonso. Kala ezalaki, soki oyoyoka bazoluka mosala, mais okoluka mpena botu boye, bato baza te. Mais lelo ozoluka mosala, otie no kaka 30 dollars. Surtout bolimbisanga, soki okoyi, ozwi muyaka, muyaka na salaire abosanaka na yango. Surtout soki kolia eza Azwi na ye. Soki topesa président Fatshi raison, topesa ye Obengaka président te, il faut obengaka Dieu de la Congo. Donc aye alibérer Congo, po Congo ezali na kati zilio na bato moko boye, bazwi yango, bakomisi Congo lokola royaume. Yo soki oyeba kati oyo partie ya gâteau bapesi yo, yo simba ye. Sikoyo aboyi na ye, azwaka partie ya gâteau, alingi atika iso lokola Nelson Mandela. Ozo comprendre? Congo, biso toyebaka ntango Mobutu azalaki, biso tu ndenge toza boye, toza bato ya UDPS. Ndenge tozalaka kala, tobandaki koyeba bongo, ata ozalaka no kuna te, mais oza kaka boye, tobanda kobenga lokola UDPS. Mais ya lelo ekóma ya mwa baparti na ndenge ya kokabwa. Eloko moko nabosanaka, bato ebele balobaka yamba bapoliticien, tuna politicien wana, bafrançais ebele ebele, politike elakisi nini na lingala? Akovanda, akoyebisa yo te. Mais politike na lingala, tala ngo na dictionnaire, eza dirige. Mutu nyonso azosala mpo adirige, azala mokonzi. Et puis tu mpo ozala politicien, batanga yango na classe te. Politike babotamaka nango na motema. Mpo ozala politicien, faut ozala na motema ya fourmi. Fourmi, ata obengi ye na kuzu, opesi ye mapa, adame yo moko, akende asine ye baninga ne. Ndenge omonaka Nelson Mandela, basalaki babi na 32 ans na bato oyo tokanga bango na kolibérer. Olingi nini? Nelson Mandela abi nakota boloko, mais libérer bato wana. Yango sikoyo Félix Tshisekedi, autrement dit Fatshi Béton, alingi asala yango na Congo. Yango omoni bilelo, bato wana basili lokola mungwa, basili déjà nde baza boye, bazopalangana. Idée ya kozwa kokanga bakuluna, idée kokanga bapomba, kotinda bango bakosala bilanga, eza bonne idée? Bon, eza idée ya bango. Lokola eza idée ya bango kokanga bango, kotia, mais analyseur azalaki na idée mosusu, ocomprendre te? Analyseur azalaki na idée mosusu. Nayebisaka bino na bi, soki balingi batia gouverneur de ville de Kinshasa, faut batia analyseur, po aza na 8 millions 550 projets de société. 8 millions 550 projets de société. Avant ozala na place moko ozwa, il faut yo moko mi préparer. Soki opréparé te, oyo okutana yango par hasard, neti directeur ya SNEL. Directeur ya SNEL akokaka makambo ya courant te, mpo azalaki danse na mbandaka kosala batilapia, ayebi kaka makambo mabundu na bapisi, asutuka kaka, botie directeur ya SNEL, azosutuka ndenge moko na ya Regideso. Ayebi ne bulu wana te, botie directeur ya Regideso, akoma osomba bakare ya milai, batiaka mai, bateka na anga mboko oyo. Menuisier akomi tailleur, tailleur akomi cordonnier. Donc mutu mosala asalaki, atiki yango. Po mboka oyo ebonga, barespecte nano bato bazotanga. Osilisi classe, faut ntango ozosisa kaka classe, mbala moko na mosala. Obeti 3 ans na mosala, en attendant ozoluka mosala na mboka keya tout droit. Moto atangi ntiki, abebisi bambongo tu, na suka nango, soki aza mwana mwasi, ayeba omelette ya ndenge basalaka maki; soki aza mwana mobali, ayeba dollar ya ndenge basalaka dollar. Ozo comprendre? Mboka yango ememi biso na makambo bakuluna, kokanga bandeko, kokanga bana, komema bango na batravaux forcé. Eza mwa bien, mais eza mwa faux. Mpo na nini? Mibali mpe nyonso tozosila awa, basi bakotikala ebele. Eza na eloko ya kosala na koyebisa bango te, faut babenga analyseur. Eloko esala mosala eza te. Tokomi ebele na capitale, moto avandi, azomona mosala kosala te. Biso bajeune ya Congo tolingi komela, tolingi kolata, tolingi kolia. Ntango atali nyama moko boye, ngai naza danger, mais nyama oyo azotelengana na mbongo, aza na mosala kosala yango te, abotoli yango, atie na poche, akobaya yango mpo akosala yango eloko te. Ozo comprendre? Eza esenga, faut topesa bango mosala. Eza kaka mosala te oyo bakendeka nyama kasese, mpo kuna soki obeli, okomela Valium. Bato ebele bakokufa, bazosepela kuna. Ngai nayebi kuna. Ozo comprendre? Moto alingi asala bilanga, il faut asala yango na volonté na ye, mpo asala bilanga mpe na volonté komema ye. Kokanga bango eza bien, mais eza esenga, faut toluka stratégie moko boye mpo eloko wana esila. Bazokanga bango, mais soki otali Molière, bolimbisanga ndenge natangi nkombo, soki otali Molière, alakisaka kaka bango chaque jour, chaque jour. Sikoyo oyebisanga esala nini? Monotonie na monotonie, monotonie te. Batuna analyseur. Analyseur eyaka mpo kuluna esila. Esengi nini? Yo komona ndenge na kosilisa kuluna. Merci analyseur. Tokoma biso na suka. Komona lisusu, tomoni awa Bill Clinton amisi so nzembo ya kumisi chef de l'État. Place wana tokoloba nini? Ekomi lokola babiloko oyo ayembi, ekomi boye. Nayebi te ya Bili, soki na censure bapekisa ya bimisa générique ekanga Kongo mobimba, bapekisa ye te. Bili bimisa nzembo eyoka na Kongo mobimba, bapekisi yo te. Bili, Bili bimisa ata générique, yo olobaka o nsengo kolibende na meilleur animateur, beta boro bato te. Ayero ya campagne te, botika makambo boyebi koflatter na prophète. Balobaka soni eza makanisi somwa. Babili oyo nyonso boyebi koflatter pena. Ero eza ere ya campagne oyembela chef de l'État? Ero eza ere ya campagne te. Ero chef de l'État aza na posa ya nzembo te. Ero yemba nzembo etake bato ya FCC, yemba nzembo bato bazwi pouvoir, baza na UDPS, bazobotola bandako ya bato, yembela bango nzembo bachange. Musique eza eloko moko ezalaka lokola septième force. Ozo comprendre? Mpo efungola bato. Bino bozoyembaka banzembo 4 musiciens, 80 musiciens, boyembeli kaka o Cardozo Mwamba, o ya Willy Musheni, bosali nini? Kasi ya bandi ezala biliki nto na bandi akumisi président Fatshi, babikamwa azosala, bamiraka azosala. Nga natindeli oyo maloba, tika koyembela président Fatshi, zela campagne 2023 oyembela ye. Yemba nzembo mpo na Congo mobimba, yemba nzembo mpo na éducation ya mboka, yemba. Omoni na minute oyo ebi ba meilleur compositeur baza te, ebi bana ya ntiki mikolo baotanga te, komi babenga baparent na bango baya bakopere mpo bapesa mbongo. Eza ta ya kosala nzembo yango oyo mpo gouvernement soki ayoki nzembo wana akofuta bana bakelasi. Eyebi na monde bato bapesaka bato mayele eza bamesien, baprofesseur, bamesie, bacitoyen bazomérite na basoda, bato oyo bazokengela mboka. Yo ozolala, ye aza azotourne, bamérite salaire moko ya bien. Nani asala nzembo wana? Eza kaka docteur Etiete, nani oyo ya mondele oyo abimi sikoyo. Bino nyonso mona bokomi nzembo moko, bozowelela koyembela ye, bokoyembela. Karmapa asala asala yango, ayembaka mpona baba. Merci Karmapa. Omoni te ayembi nzembo ya mama yemo, mama yemo ezwi verkisi. Soki oke na tour oyo na mama yemo, omona bato bayaka su te, asignele bango na minute oyo mpe bakomi obongisa mama yemo. Omona ba vrai chanteur bango wana koyembela bamokili tobaye mpe ayemba baéducation te wana kala kota bajibe na makambo oyo te. Ayemba baéducation. Redi kutu otie tozosote. Okende wana fanatique ya jibe. Bato bazoyemba. Nayebisako na Congo eza na leader moko te aza na lar. Asala même école ya bana ya primaire wapi? Fally Ipupa. Asala même compagnie esalaka kaka baglace wapi? Kasi nazoyebisa yo. Ferre Gola. Asala compagnie ezosala ata biloko apema wapi? Aza na mbongo te, azalaka na musicien doit asala te. Bayebaka mpo na ndima te. Soki otali na nyonso basalaka. Basalaka badon te. Bambongo ngai napesi yo, yo pesa kuna, adimi nango kutu. Basalaka badon te. Bino na média faut bozala makasi na vérité mpo bango bachange. Bango bazalaka na mbongo te, baza na bambongo ya kotia na poshi, bambongo ya kotambola nango. Soki okomi place moko, bapeti basengi, akabi. Mais mbongo oyo ye azoloba aza nango te, aza na mbongo te. Eloko na oyebisa, aza na mbongo te. Porte parole nini ya baorchestre nyonso otangi oyo basombela ye kare, bafutaka ye? Yilanga papier na ye, aza te. Musicien nini oyo abetaka na baorchestre ya bato wana nyonso otangi, le 30 pene ekomi boye, musicien 5000 5000, aza te. Bamusicien kutu ya Fally, yo ozoyebisa yango oyo Fally awuti obeta concert kuna, koya ya Fally, eyebi bamusicien bazwa ba 300, balala na bandako. Grand Petre yaka bombelanga oyo na oyo bakemba bemani wana mpo baya na bakinya. Merci. Tozokoma biso na suka mpo tochite chef de l'État par rapport ya nini azosala, coalition azosala, par rapport kobengisa bato nyonso bazoya mpo na ye. Idée nini okopesa par rapport wana? Omoni na proverbe, bamutu alikeli ekotaka mungwa te. Eza na idée nini na opesa te, mais atala bato oyo akoyamba. Akoyamba bashege, oui, il faut ayamba bashege mpo batambolaka na banzela, bakopesa ye mpo na nini biso tosalaka boye. Abosani, il faut ayamba mpe bapeti oyo ye azobenga bakuluna, il faut ayamba mpe bango, atuna bango mpo na nini bozosala boye, bakopesa ye tension na bango. Ayamba bamusicien te. Yango na bia erero wana asala yango esu te mbala mibale, bamisusu na baye te. Ayamba bato ya théâtre te, bamisusu mpe bakoya, basili te. Ayamba bato baya kopesa ye mayele, surtout ayamba bamikolo, bato ya kala, bamikolo baza na banzete, bamikolo baza na babulu, baya koyebisa Kongo mpo ebongo esengi kanga tro, kanga tro. Moto aya te chef de l'État neti na idée na nga, namoni isaisai na esobe bayaki kaka chef, biso tosekisaka, salaire tozwaka te, faut bafuta, bafuta bino. Bosekisaka banani? Bosalaka théâtre nini? Théâtre terre à terre, tozotala théâtre toyuta Nigeria ezodomine bino. Tokoto babemba bayaki, ba Moïse Katumbi. Très bien, baya kopesa bango, baza bapoliticien te. Po totambola, Bemba kuta koloba po totambola esengi faut gouvernement nyonso ekoya, badéputé nyonso balongwa, mama bunda wana bazala te, bato nyonso. Moïse mpe akoya na babula. Mais yebisanga neti yo moko na journaliste, yebisanga neti bili soki neti na kamwe bamemi su na Seguin, Seguin abeta angai ya mboko, bosanga soni. Seguin okoki kosala nini mpo chef de l'État? Lokola boyokaki batransport ya ba 2000 dollars, lokola jibe apesa okala ngubu wana ekotaka soki 400 litre kare wana, tozoteka yango kobanda lelo ti lobi, moto akosomba yango aza te po babangaka yango. Tika analyser, aloba te. Soki nalobi vérité, Seguin okoki kobetela biso badrum te kuna. Eza intérêt général, eza intérêt personnel te. Il faut babanda na éducation. Omoni mboka oyo neti nga, chef de l'État ayambi nga te, mais bato ne bazolanda analyseur alobi chef de l'État, eloko ya liboso na Congo, coutinage, coutinage, kolia. Ya mibale, éducation. Lelo toomona Kongo ya lelo, bongo ya lobi, mpo biso tokoleka bana oyo ya mike. So baza na éducation ya mabe, mboka oyo bakobotola yango na nsima. Ozo comprendre? Chef de l'État, yamba mpe chef nyonso ba, ba, ya bakuluna oyo soi disant bozobenga bakuluna. Nga, mpo nga nabenga bango bakuluna te, baza kaka bayanke. Mpo na kini, mpo na kovanda, faut oza yanke. So oza yanke te, faut baleka oyo na esprit, mpo kala avant Mobutu ezalaki bongo. Benga bango, tuna bango mpo na nini bosalaka bongo. Bakopesa point de vue na bango, tokoyeba ndenge ya kosala. Benga bagister mpe, faut baya, bamenuisier mpe faut baya. Ozoyoka bato ya kobenga? Oyamba bato nyonso. Domaine, il faut ayamba domaine wana. Bakopesa ye ndenge makambo etambolaka. Ntango akosala, asali mpe bamenuisier na domaine na bango, asali mpe batailleur na domaine na bango, asali domaine na domaine na bato na bango. Ozo comprendre? Asali mpe domaine ya bajoueur, azoyamba bango, azokutana na bango. Pourquoi pas bajudoka? Pourquoi pas bakarateka? Pourquoi pas mpe bapomba? Donc domaine na domaine, il faut baya, bapesa ye bapoint de vue. Eza te domaine ya miziki te, domaine mpe ya théâtre te. Bango bavanda, tokotala makambo na bango nsima, bakopesa badomaine na bango nsima. Merci, analyseur. Tokomi na biso na suka. Bandeko nyonso balandi biso, analyseur, badédicace no na mot de la fin par rapport ya banzembo nyonso toyoki, par rapport ya makambo nyonso lelo. Nini okoconclure par rapport bato balandi? Nayebi te. So bayebisi oke na kokufa lobi ya po mot de la fin. Conclure. Oyebi, mot de la fin, na kokufa te. Analyse toujours kaka na fa ndenge nayebisaki bino kaka. Ya Wili Musheni, napesi ye mbote. Vie na nga kanika ninda na Paris, toujours kaka tolobaka boye. Gautier Mascotte, nalembaka te. Chamo ya marika, coffre fort, motema mabe ya bilamba. Yaya yake Angele Muswahili, Muswahili Angele, Angele Muswahili, Muswahili Angele, napesi ye mbote. Et puis so napesi bana nyonso ya Paris, bato nyonso balandi émission, mbote. Ngai nazalaka mingi ya koloba, mais na suka nasilisaka na proverbe. Na proverbe tozoloba: elengi ya mbongo baliaka yango na mwasi ya makango. Elengi ya mbongo baliaka yango na mwasi ya makango. Merci, analyseur. Merci, bandeko nyonso balandi biso. Nabosani numero mpo nabosani. Moto oyo amoni maloba nalobi esui ye, azongi mpe alobi na média ndenge ezalaki kala. Aya, tosala ne guerre mpo na olinga napese bato. Bato nyonso baza baléger, moto na kopese amonani te. Baya, tosala na bango guerre. Soki osepeli te, olingi obeta ngai, okobeta ngai na numero naopesa. Soki omoni moye, ngai azala kaka na prison. Oye, nakoteli na ngai kaka prison, bakondane ngai. Ntina moko, obenga ngai na baparko, kobebisa mbongo na ya Wili Musheni, 082 72 63 63 066 0. Ya Wili Musheni, 082 72 63 066. Ozwi analyseur mobimba, tokosolola. Bato mpe balelaka libanga, me bobosana te, chaîne na ngai eza ya Kani Top na Top. Kuna toza na grand émission ekebeta, baémission nyonso kata balozwa mesure wana, tokomesure bato nyonso. Merci. Ngai na bino tokutani mbala nsima. Ciao.